Tosangani lelo, tolobite etika tobongisa. Tolukalisanga bayaya na biso bakolo, bato a conseil oye. Population ya Congo, jeunesse nationale, basengi lelo po babongisa. Bongisa Congo ezali kuya ya population, bakonji bayoka na batoi. Mercredi 3 juin 2020, et vous allez bongo audience, troisième audience et affaire Caméré. Tous en a les camétali bongo ba maison préfabriquée. Tokolanda yango biso surtout na prison centrale Yamakala. To à dollar, les dollars les lots, tous comme déjà na 2000 francs pour na $1, ça devient très sérieux. Bana basuki est commis belé na bandako tous ba test que bana ba kozonga classe toto ko s'acheminer lentement mais sûrement vers une année blanche. L'option a été levée au cours, il y a dernier conseil, il y a ba ministre. En tout cas, quelques restaurants, quelques bars et Kokiko Fungwama, Awana Nguma Mokonzi Kinshasa, et puis à travers la République démocratique du Congo, Covid 2019, on a dépassé déjà cap, je crois, il y a 3000, hein, donc il y a 3000, ça devient aussi inquiétant, mandataire public, ça ne va pas, na niveau il y a INSS, parce que pensionné, baza kolela ke bazo so bambo on a bangoté, tada ba sujet to développer na semba poko lelo on a za na sengo, ya koyeba ke boza ebele liboso ba etano na bino ke boko na biso de partout à travers le monde toza wana na cadre ya émission sembo neto bakayo ko somme émission ya lisolo, sembo émission makanisi, sembo émission bito kutanaka pour na robeta politique pe masolo masusu matali kita ekolo. Équipe technique na remercier bango parce que c'est grâce à bango nde bomo na rabiso na bandako. Na moni MCB ya mafinga Coupar Bola wazo tenir ba caméra nyonso. Na moni gimpo tous les grands maestros Serge Makosa za na réalisation na Joël Pembele, Samso Ilunga, Serge Kwilu na Sulemboyo na exploitation bandeko batali mbote pe boye malamu na sembo apoko lelo o na za na plaisir yako yama mona mboka Tuchumani Kisombe boko mona ekala mingi tena banda kuna bino Tuchumani Kisomba za bongo yoko cadre ya UNC parti cher ya Vital Caméré on apesi mbote mingi ndeko Zulu mbote mingi na pesi pe baba ko landa biso na etanoike mbote mingi na pesi bino boyinyo so na ba prison lelo bokoti na makambo yo boyebi motuna makolote mbote mingi na pesi mokonzi na ngai na prison centrale Makala isika azali mbote mingi ba congolais ba ko landa biso bazali na droit vérité merci mingi ndeko Zulu na bobengi singana isika o merci Tuchumani Kisombe ya UNC. Alors tozana awa les députés les mieux élus il y a ville province il y a Kinshasa mais lelo tozue comme étant avocat il y a ba policier na ba militaire Léon le Malemba dit papa Molière mbote ndeko Zulu ekomina elingile nyonso ya kolekepa na yo puisque so na mwindenge batibasa kolanda wana yo ge ozo yamba ndeko Kisombe tombe Kisombe na yeko bondela ye ba pesanga ataka moi 10 minutes na loba puisque na changer na sous député te na comme ça sikoyo na longwe ki député na comme ça sikoyo avocat ya ba policier na ya ba soda papa Molière akotaka likamu pamba te na lobi ngai na lobi na niveau comme des avocats na bango puisque bazaka na avocat te okoyoka non ils ne peuvent pas parler ils ne peuvent pas quand ils sont en tenue makambo mingi ezo leki pa na bango baza pe ba congolais et en tant que congolais le grand raison on a que injustice ezali mais c'est qui sont eza émission na yo j'espère que ata 10 minutes les rozanga te d'autant plus que eza kokangamana makambo yo ezo leki pa na bango voilà avocat ya ba policier na ba militaire mais tozana oti suka ya émission na biso alors to banana na Covid-19 Tuchumani Kisombe to dépasser déjà cap il y a 3000 et commis déjà ko bandisa ezali ya solo ezali pasi mingi po ete maladie oyo eza maladie moko eyeli biso boye oyebi ke na mamboka préparé bango kuna bazali pe kobunda na tilelo mais biso awa na ndenge toutaki na alternance na biso kuna kozonga kaka wana ba hôpitaux ndenge tokutaki yango ba respirateur pasi makambo iki mais tozali pe kosenga ete mosolo ezwamaki na cadre assistance oyo tolobi likambo ya kosunga ndenge organisation mondiale de la santé esungi bamboka mwa mingi awa tokomona pe mwa ndeko ministre Teni afungola mwa miso afungola mwa loboko atala po ete kuna pasi tozali komona kaka na bilili ndenge président atambolaki tomoni alekaki kuna na hôpital cinquantenaire place ete bandeko baki kolela kolia bon toyebi te Covid ya Congo awa tokolela kolia na poto kuna bato bakolala na mbetu mais isengeli ete tolandela yango malamu po ete maladi wana ezali maladi ya lisekite
ce qui est zui et ko bamba na mabele et to ebi pe na mboka oyo santé à moto soko za na moi diabète za na moi tension za na moi likambo na se moi nzala e ko bikisa pete na tina wana bakonza mboka bato ba ko kamba biso ba tia penza sérieux mingi na likambo wana po ete likambo wana de ko jour etali parti politique te etali regroupement politique te etali église te etali loko moko te même papa Molière awa pona na compte ba policier na okindenga ko a jouer likano ko côté la bango kuna pe na ngambo ya bango basengeli ete maladi wana etale mapenza na ministère ya santé malamu kuna docteur était papa Muyembe oyo ye azali ko kamba yango akanga maboko te associé bandeko bazali na maele bandeko bazali na bwanya toyoki ke moko ya biso oyo azalaki kuna Madagascar azongi mais toyoki ka komi conseiller chef de l'état Jérôme Mouniaï voilà toyoki ka komi conseiller chef de l'état en matière de santé et de bien-être to féliciter mokonzi mboka mais na tango ya covid oyo maele nyonso etiama esika po 3000 wana ekomi ebele 3000 ezali ko banga biso pe na prison centrale tolobi ete mokonzi na biso Vital Kamerhe azali kuna na cadre ya covid pe bandeko musu bali kuna ezali eloko moko apasi to kolandela po ete moto azali na tina ya kufanda libanda na ba garantie ya kopesa aza libanda po ete prison ezalaka nde exception ezalaka règle te kotia moto na prison soki nanu bokateli likambo te Vital Kamerhe akoki kozala kuna te yango toko senga na bazuzi toko senga na Vital Kamerhe na ndenge na sisa pona covid oyo likambo ya covid ezali likambo munene po ete bomo ya moto basombaka te ne wana biso tokobeta sete na 6e fois oyo balobi toko kene na demande de liberté provisoire ba tenir compte ya covid ezali maladie moko ekosakana te merci na na compassion bato nyonso babeli yango bato nyonso o babeli yango pe toyoki ete kanyaka kofuta bien te na bandeko oyo bazali kolandela musala wana je crois que ezali kopesa pasi mboko esengi moi sérieux ekota na musala ya l'état bandeko ndamonaki yango akoloba yango wana avocat ba policier na ba militaire na ko surprendre le na ba question ko kasate lo na tuni covid na kozonga na covid awa toyoki ke Kofi Olomide azo senga pas kota na cabinet chef de l'état yo po yoki bon mais à ma connaissance Kofi Olomide aza warate Kofi Olomide aza congolais hein aza na droit à postuler hein et si gagnons soyon à Monique a qui amener un plus si il a pu gérer orchestre de Kolo ya quartier latin et si quand même battu baza ibelé ko beta bango ba musala etc azana don naie azana talent naie alingo postuler pourquoi pas bon ba weya ba George weya bango na ba o mususu yo o ayemba ko sénégalais Youssou et pourquoi pas Kofi et pourquoi pas oh place au bato bazo kufa ibelé na présidence Kofi anga kenegono na lobby hein il faut qu'on démystifier ngo au moni il ne faut pas qu'on se rende là coronavirus. On a prononcé bien, coronavirus. Qu'on se rende là, c'est tout le monde. Mon toisa ko battre la biso de Kozulo et zande Nzambe. Nzambe n'a l'ingité que malade wana eboma batumindo eboma ba congolais. Puis c'est ce que zala ega que ba konzina biso de to to kufi lokola ba meme ba soso awa. Puis ba konzi bazo sai loko mon côté. Bambongo baza kozwa baza ko prolonger na yebi ko kozonga la likamwana baza ko prolonger ba confinement état de siège ba confinement à lokuta et ça ko sala eloko mon côté yangwana elongwe le nombre de morts hein, et de contaminés et longwe c'est ce qu'on a Gombe mais bandal hein, yolo hein, kuna yo bino ba konzi hein, gouverneur Boni Boyeko, tu as un problème, vous partager mon patas, wana au plus vous avez prolongé Mikolo, vous avez Kabolango, vous avez Kaba. Oye Kabawana, vous avez que, nazomona bateau, bazo mekabiso ba température wana d'ailleurs, ba monsieur ku tata pile za la quantité. Oh bateau bazo mekabiso ba température, ba soda baza wana bazo pesa bango par jour. Ba pesa bango sardine moko na lipa moko. OK, oyebike lipa et puis ça comme somba sozolia lipa ebele olingo lingate oza un problème wa benige mosomba on ne peut pas continuer à jouer avec la vie des gens comme ça puisque vous êtes mal structuré bo sali musa na bineza mabe hein tala tu mani avec ton autorisation oui avec émission naie général Kassongo Silvano
Général Kassongo, confinant les aliouana sont confinants, sont confitirants, ceux qui n'est ni, bilan de besoin n'a pas confiture, mais c'est pour la commune de la Gombe. Donc, ils ont entré la commune de Gombe, il faut pas kamata, au sein de la batoua, sur la maboko, batia ba masque na bango, mais ça, la sortie, bilan bandi ko embêté. Les Congolais ont dit déjà à côté difficilement pour na essayer qui n'est que le Kambongo et comme même na sortie ya Gombe hein beaucoup mi ko tungisa oyibe loko wana eza loko moko ndekozule ezali que il faut que motoye moko sentir que eza danger eza liwa mais au bandi pour sa bateau so asokoli maboko te après 500 francs au lekisier wana eza mawami. Voilà, Léon le Malemba avant na Toutoumani qui sombe une question bazote kanda ko papa Wemba $750,000. Léon le Malemba avocat. Naebisaka Amazon. Naebisi Amazon soki yoza muyaka ba mususu baza bana ba papa Wemba ba batetela. Et pas biso batetela. Mwana makango za rakati. Et pas na biso batetela. Maman ba Amazon. Au comme il a une lettre moko ya molai en te plaignant etc. Na yebisa que bana Wemba nyonso baza batetela baza beyan droit. Eza beyan droit te ya yo Amazon plus oza muto bandundu eza nde ya biso bana na biso batetela. Donc so lingo te keloko wana na accord et harmonie ya bana nyonso o ya Wemba chungu Wembandio. Na ya petit oso qui a 18 ans balobaki ça c'est moi na ya papa Wemba soki bayokani je suis d'accord mais soki ya kanaï puisque yonde je ne suis pas d'accord maman okolia mbongo wana mikolo mingi te kanisa bana nyonso papa Wemba na motetela na ndeko ya papa Wemba oyebi yango pe bia peto komela ngai na yebi soki bana makango ipana biso bazate kamata bana wana pesa bango par na bango soki boyokani c'est une bonne chose. Léon le Malemba Molière. Alors Toutoumani qui sombe, on s'achemine lentement mais sûrement vers une année blanche. Banananda ko bakomi nene basuke komi belé jusque là il y a pas encore une solution pour na ban. Merci beaucoup ndeko Zulu nalingi pena beta c'était avant na koma mutuna na yo na likambo etali kamba papa Wemba wa papa Molière alobi esengeli etelelo toyeba na makambo ya kubungisaka ba parents be makila ya moto babwaka yango te makila ya moto ozala mama moboti ozala mama mobokoli ozala mama ozalaki musika tozonga na ba sentiment na biso bantu papa Molière obi ali kama batetela mais na banjete na ba tribune nyonso ya biso mwana penza azali mwa azali komoko sacré ndambu wana soke kobima mama azali na oya ye mibeko elobi akabola bandeko po ete ye paza na lipamboli afanda pe molai likambo etali kelasi na kobeta sete pona koloba ete ezali pasi po ete na Congo lelo kelasi ekatani oyo na programme ya 100 jours le docteur Vital Kamerhe moto ya pembeni ya chef de l'état na kati ya programme ya 100 jours tozwaki penza likanisi ike ya kokokisa malobo efanda na constitution pendant kala tokomisa yango gratuité de l'enseignement ekoma ya solo tala ete covid ekobeta ebeti kaka Congo te ba mesure wana ezali ba mesure ya ko protéger bana na biso de mokonza mboka Félix Antoine Tshisekedi azwaki totondi ye botondi pona yango toko tala sikoyo ndenga lobi pe que déjà ba commerce ko kozonga malembe po ete sima ya covid oyo économie ekozala frapper makasi tomoni bato baluwaka babar bato ba 2 mois yango place bakozwa mbongo awa gouvernement na biso mosolo ezalité na limité ka pesi ba mécanisme oyo ekoki kosunga pona bango bazwa taille moi libiki ndambo ofuta ndako $100 ata $50 po bakisa ofuta ndako ba magasin za kokanga ba commerce ya kokanga classe pe kangi mais eloko eleki bomoyeité eloko eleki bomoy tokotinda bana biso na kelasi mais soki kuna sécurité ezalité Covid ezali maîtrisé te ba geste barrière oyo bana il faut ba mesa nango nde wana na lingomba ezali pasi kolengela bomo ya bato ke baza na ndako mais solo pe to kotala soki maladie wana sikoyo ndenge papa Molière alobia wa biso tozali bai politique mais tokosenga pete botia makoki esengeli po ete tolobia wa na mokili misusu bana bakotanga na nini bakotanga lelo na mwa ba ordinateur bakela cha musika Congo pe to komi na esika mwa ko pusana mais makoki wana ezali te total ete na lolenge nini président lobaki
na conseil des ministres koya akotala lolenge nini awa tokoki kota mokano ya kozongisaka malembe ndenga lobi pona ba commerce pe lolenge wana tokokende pona kambo etali kelasi. Donc pas ces ali c'est vrai tokoki na année blanche presque tokomi déjà mai awa juin. Mais faut-il à l'impossible ni ne tenu tokoki te kotinda bana biso na risque bakende po bakufa na busangani mais tokokinde ko sala mosa malamu pe na ndenge longo bani ministre teni a papa Molière na oki a kotika ote bino ba kambi ya covid papa Molière azali député national azali homme politique mais ngai pe nanu tunazana mandat impératif le papa Molière était mais toko sembola vérité po ete likambo wana ya année blanche. Oh, yo biso si tozoa ki solution. Merci Fachi, merci Vital Kamere. Na boye ina pouvoir bo ponaki mbala moko likambo ya gratuité de l'enseignement peto ko bunda nango yango wana bana mboka ata covid ye sima wana toko kende toko koba na gratuité de l'enseignement. Merci Chuchumani. Maladi yo biso moto to bengaki yango te mais toko luka ete esila to ekene na bosembo po ete to batela milimo ba. Merci avocat. Lelo ya soda no police. Na police. Lelo soki eza année blanche. Siko ba minerva na biso ba parents to fait à raison ba. Logiquement de Rosule na bisoki année blanche salami. Voilà maman. Oui ba kongana na lobelo côté. Maman soki fani o aba na kana mbinza na pesi mbote et au ministre to tanga wana akoma afone. Oyebi afone. Donc mungongo alobakane lisusuté. Hein? C'est irresponsable, monsieur le ministre, que comment na date oyo osurubele comme côté. Willy Bakonga Willy, ma ministre d'État. Ata d'État, ata de non État, ata ya babare, ata ya ba wenze. Ministre a fond baba. Au monde ba poste oyo ba poste oyo to ba do baba mais o yaye. Mais on y a l'obani non sur longtemps on va lever option T. Mais na lobi hein. Nani a ko lever option. Bazo kuta na kuna te. Bazo kuta kuna na gouvernement. Gouvernement paye baba. Gouvernement ya baba. Hein? 66 personnes qui sont payées à être à fond. Vous devez prévenir les parents. On doit se préparer en conséquence. Il y a des cours qui sont en train de se donner pour les fiches, bana ou ya ba riche, bazolanda, ba cours na ba internet. Hein? Mais eux c'est ce qu'il y a ba pauvre. Puisque on sait très bien que mesure wana kaka gombe, bongo bana ou bazana ba selembao, bazana masina, hein? Bana wana sasiko yo pana bino boliaki mbongo, pana ko justifier bon. Le problème c'est comment justifier ba mbongo bazui, hein? Donc il ne faut pas prolonger. On prolonge inutilement. On ne va pas dire qu'on est en train de nous préserver, puisque au Soukola Maï. D'ailleurs, nous avons payé, nous avons dénoncé plusieurs fois. On a payé Maï exaté. Savon exaté. Bajan on a mal payé, babomi basavon on a banda ko bango, ba comme on tient Maï na omo na katia ba. Donc pourquoi est-ce qu'on est en train d'embêter la population pour rien? On dit bien que confinement on est à Rosale de Rosulu. Confinement, on a appauvrir Kinshasa avec la complicité Yabatonga Tangi, le gouverneur, les ministres. Bango wana nyoso ndé baza ko sala de façon à ce que ba prolonger ngo pana ba justifier. Ce n'est pas un problème il y a santé que baza ko battre la population. Masangeza ko tekamana ndinge moko sakanate. Bangandeza ko tekamana ndinge moko sakanate. Ba restaurer za ko salema, ba malewa za ko salema mais pourquoi embêter la population quand vous n'avez rien à faire et rien à dire? Donc, toke bisa, to enseigner batuke, ko sukola maboko, ezali punition te, ezali pour la bomoinayo, ko porter masque, ezali pour la bomoinayo, et pas pour enrichir, naïb de so bamemaka, 10% et pas un gouverneur, ya villa Kinshasa, Gentili Ngobila, les lois en tout cas, na boake le yango na yebte soko zwaka 10% kuna mais yo ke na autoriser ke bakanga mutu soko apesi azana masque te yo pesi ba congolais ba masque boni masque wana il faut changer ça 4 fois par jour et là on est nous a ko sala obele ou embêter biso na ba barrière ezanga tina on a yebsi général Kasongo que barrière na ye ezapa na kokota ezapa na kobima na kati ya gombete maintenant ya kozwa bata merci alors Tutumani Kisombe. Oui, Conseil de ministre élevé option ya kufungola baba na ba
restaurant pena ba hôtel. Est-ce que option les qui toko selon you na moment Ndeko Zulu, tu dépasses déjà Zulu, cap il y a 3000 Ndeko Zulu na banzi ete mituna na yo ekomemanga pe na banzela ebele mais lelo ngalengi na beta sete na likambo etali pasio biso ba congolais pe bato tolingaka Vital Kamerhe tozali komona 54e jour lelo ya détention irrégulière pardon. Vital Kamerhe azali moko ya baye azongisaki makasi sima mpona kosunga mokonzi ya mboka oyo na 100 jours na ndenge tokutaki tokoka kokende liboso na baprojet wana pasi ezali mingi po ete na kati ya likambo wana olobi kofungola restaurant hotel pe hotel ezali likambo oyo tokosuka ekosuka kofungwama totai na mikili mususu déconfinement donc ndenge bakangaki ekomi déjà kozonga moke papa Molira alobi awa malobane ezali koengage ye alobi likambo moko mpe ya motuya alobi botika kotungisa peuple esika oyo tokoki kotia bamesure po ete bato wana bazali na bato ya kofuta bazali na baloya ya kofuta courant na mai balobaki 2 mois soki peleki 2 mois toyebi gouvernement il faut azongela kobakisa toyebi ke tata mokonzi azali soucieux Félix Tshisekedi azali soucieux na makambo etali peuple akotia liloba pe wana mais je crois que ngonga ekoki tokende malembe encadrer ba commerce wana po bafungola bakoka pe kozonga na baactivité normale biso awa na tozali kobeta sete na likambo etali 1500 maisons oyo tukotisi na kati ya social makambo etali oyo tolobi ayibi te 370 wana na émission ça sera une grande partie ya émission bomba makambo etali ba commerce nazali penza ko soutenir eloko wana ba rezonga mais to garder ba geste barrière soki na bar to kofanda na ba masque soki na bar eloko ezali likambo ya contamination wana ba verre bakosukola ndenge nini basani bakosukola ndenge nini te mais siko to kosala ndenge nini to trouver maele wana sote pour covid elongwe na unakati na biso te tango meli na verre wana il faut to fungola miso ete esuka malama ya moto pe na javel nyonso wana ezali na kati ya ba disposition wana ya kozongisa ba commerce funga moke makambo ya moke makambo zonga pe makati maele wana to moina mikili ya poto pona sukisa mikilo musu bale avancer bango bazali komilengela kosukula maboko kolata masque vie kozonga moke biso pe awa mboka ya pauvre mboka ya eloko ite mais kite ebele toko luka ete toko kofanda kokangama te tika ete tozongela ba activité voilà Tchoutoumani Kisombe cadre ya UNC. Alors avocat, 2 questions après tokota na grande partie ça sera la politique. Toi dollar et mati ça ne va pas à Kinshasa so pesi maman mbonga kenezando eza kosimba lisusu te parce que dollar eza ko matakaka et puis de 2 ba pensionnaire à INSS bazolela bazozo mbongo na bangote avocat ba policier na maman wana omoni ba maman obani na ona question nini ya dollar to ya INSS na ba nana ya ba maman oyo na dollar na ba maman baza kozanga mbongo puis ba maman wana na lere oyo ya biso bazobenga ba maman wana mama Paulina alinga mogobe puisque ba kopesa 10 000 francs ba yebisio somba soso misato oya pe na mbisi donc oza mobobe mobali apesa ko kaka 10 000 francs pa na osala ba biloko wana nyonso dollar réseau matakaka pona ke dollar équité dollar eza na tomoko ya malamu mais l'industrie doit fonctionner industrie mon côté ezako fonctionner ba avion kene awana ba ofida ba banani ba entrepôt vide aéroport Anjili ba entrepôt vide Matadi soko moni conteneur équité atamisa tomine tala ba directeur ndenge bazolandela ngo pona bazwa kama kanyaka na bango donc on va arriver na beti mondenge avant la fin il y a Sandro Ezakoya to comme na 20 vous ne faites rien ce n'est pas en allant prier au beti mabolongo le biate on va évoquer ça va venir du ciel ça ne viendra pas du ciel c'est pour ça que ces pays ne se développent pas toza wana toza kana babiloko moko spirituel ya kindoki ya kutika bato na kati ya bamakala entre temps bozolo bake bolingo bimisa bango pour le confinement mais de l'autre côté yo ministre jusqu'aujourd'hui les ministres ya justice mais tu traînes les pieds cher ami monsieur le ministre
tu traînes les pieds pour un nini, pas nos kamata, au bibisa batouana. Comment signature na yo wana ndeo kamati que batouazo continuer à souffrir dans des conditions inacceptables. Voilà un peu concernant les problèmes il y a dollar. Ba pensionnaire INSS baso les lambo on a bon baso souhaiter. Wana nazo regretter mingi et surtout ce ko tali de ko zule ba mama wana ba pensionné au kanisi bazora combien? Baza kozwa 22 000 francs. 22 000 francs moni mama outi yolo a beti makolote pona 22 000 francs congolais. Père au Kende une fois, deux fois, trois fois. Tant bien même au foutier. Na 22 000 wana. A foot à transport à combien? Donc, Ezaka Maramoya, monter à Mabé. Je ne sais pas. Na kosa la tout. C'est na solo la kane malamu. Maman Agnès. Natuna maman Agnès. Maman Ezala tabatou baza kosa la baza en arrière. Mais pas les vieux pensionnés. Bao wana et tout pas na ba montant wana. Maman naebi maman. Na ndenge na lobi na télévision tokoyoka sango. Merci. O nzemba tokoyoka sango mama Agnès okosinga imfumu. Okosinga mfumu okosinga ba pensionné okosinga ba pensionné. Alors tout le monde qui sont ma vato kota na politique un mot par rapport à dollar. Oui, ezali pour ça passe mingi pour être na mukano biso tozwaki ya alternance paye à le peuple d'abord. Comment on a été dollar et zali komataboye na kokite po na imo politique ya cash ya pouvoir oyo na lo bateke to fungola miso mais eloko liboso ezali awa ba politique ba ko tia motema mabe liboso. C'est vrai tozali na problème awa to relancer économie na biso une année et demie na pouvoir après mibu ebele ya mboka ekufi to hérité pe mboka oyo na pacification na alternance pacifique oyo izine ezalaki te eloko malonga pe ezali te na mboka mais na une année oyo tozwi ta monene na makambo etali kosololaka ndenge nini kotambusa mboka ebuli biso ta ebele tina ete biso tolobi boye na likambo etali dollar. C'est vrai na pasi ya covid ye ebeti pe nanu ebeti te kobeta biso yango wana biso bato toko kamba ekolo biso bato tolobi to na pouvoir to fungola miso totala mwa liboso po soki to komi ko sibir kaka boyi ezali pasi ba mama batata ba mama mombongo ba mama ya mapa ba mama ya makala eza ko sala ngai pasi po ete to kanaki te ekoma na esika wana mais to milengela ki pe makasi te tina wana eke to zongela bilanga président Félix to zongela bilanga ozali tata na kadi ya programme wana tozongela bilanga tozongela ko transformer mboka moko te vivaka boye na biloko nyonso toko somba papa molera ba entrepôt mais ba entrepôt wana mbongo devise ko bima mabele ezali awa tina ni toko sa bilanga te toyoki ke nyonso oyo ko sema na Congo eza ko pesa pasi bukanga lonzo yango wana 400 et quelques millions de dollars et bimi tilelo état de droit ezate daipen awa soso bambongo ya kotonga biloko eleki mbongo moto alia eloko mbongo bibaki pona batongi bandako ebele mais wana toyebi ke ezali responsabilité à pouvoir passer biso il faut tout ça la mieux tout ça la concret toyoki mokonza mboka apesi ndigisa bafuta 12 millions de dollars pona daipen nyonso wana ezali biloko oyo kosala ete soki congolais kolia biloko mabele na ye congolais kolia biloko ekosalema awa ekosala ete nyonso wana dollar ekokita tozali ko dépendre trop na libanda mais pas si mingi parce que biso cash na lingomba FCC en tout cas cash on a koloba to tiamaki makasi mingi po te to avancer po te malembe to si sa biloko wana mais covid a epe ko beta likolo ya économie likolo biso ba politique nde na bandi ete na ko fungula makambo malembe to kokene mbangu concentré na makambo etali pasi ya mabota pasi ya merci tutumani ezaka ka covid te mbe ko beta ezapeli kama détournement ya ko beta tokozongela yango tutumani kisome attaquons la politique d'institution Jean-Marc Kabound IDPS lobby mutu akokota na poste wana te mutu akokota na poste wana te tutumani kisome mais poste neza poste IDPS toza poste cash première question. Merci beaucoup na mabongi signon so ya lingomba il faut que yeba ete IDPS azali libre IDPS azali libre akozwa mikano na ye ndenge aliki mais soki komi na likambo etali lingomba wana to sengi ezalaka bongo te yo zwi mikano na yo
okoya na mikano wana na lingomba cash ezali IDPS et allié UNC et allié tangu bango bazwi mikano ya kolobake soki kabundu te mokile suki a ngai na respecter maloba na bango ezali organisation na bango mais biso na UNC tolobi neti ezali cash biso tolobi ete poste wana assemblée nationale ezali motuya po ezali ko bomba basekele belé à l'état neti toyokanaki ekambama na cash UDPS ezwaki yango soki bango baboyi na moni te loko nini ya mabe ezali wana biso UNC po tozali na kati ya lingomba tokoka kopesa candidat oyo tokotala azali sage azali na bwanya atisa kelasi aipe na expérience pona bisika mususu toko tiaka batu pe ezali bisika elongo banité ezali sika atozaki na mwa sentiment ko beta likofi bomba likofi sima kanisa ete likofi atango ko beta ekozwa moninga to yomoko tout na mire donc UNC tolobi boye oui. Biso toko soutenir IDPS na démarche oyo ya ko sala po ete ba fragiliser biso te biso toyaki na pouvoir oyo na FCC toyaki kotika FCCT mais soki IDPS bungi na cadre ya kolobaki totika to sala politique ya chaise vide biso tozali allié à IDPS tokolukande bonheur ya liboso ezala ya peuple na nzela IDPS PD IDPS aluka bonheur na nzela na biso peuple congolais au point nous avons clair terre le baquet IDPS soki boyi biso INC trop sa responsabilité na biso pour na ni maître Gabin ça INC il a été clair alors biso ki IDPS boyi to boyi politique à chaise vide soki ba boyi biso INC trop sa responsabilité na biso soyez clair na été clair soko lingi to ba biso somono oui maloba ndenge boko te on tourner autour pour la kisayo valeur o ezali ya loyauté valeur ezali ya fidélité valeur ezali ya engagement tolobi ete na uto balika mo chef vidao ndeko Gabe aya maloba na ye likanisi ezali moko ezali ya parti politique ezali mokonzi Vital Kamerhe ndako ko respecter engagement na ye ndeko Gabe akoloba 1 2 3 ngana lobi 1 2 3 4 5 tozali ko beloko moko tokuboyi ilikambo ya politique ya chaise vide mais tolobi ete comme bandeko IDPS bazwaki poste wana ezali normal au clio lobi nangawa basali lettre mais lettre mosusu ya directoire politique national to moni pe balobi kuna nini esengeli bapesa moyo azali ya bwanya donc biso en tant que allié attaque moni na likambo ya détournement lokuta oyo IDPS atiki ba passer na ba finga atiki bato ba parlement debout ba finga Vital Kamerhe moi si na e bana na ye sanction à mon côté IDPS ba wewa bako bima tango mokonzi Vital Kamerhe ako kitana mokonzi mboka bako finga liboso tata mokonzi mais toyoki mokolo moko te que bato wana baki sanctionné kabunda zalaki sanctionné mais lelo tokoki kozongisa bango méchanceté wana te mabe ezongaka yango moko naturellement babenga yango karma place eutaka biso tolobi IDPS abongisa atia moto mosusu parce que kabundu azali pona ngai ebembese za na corbia e koleka nango na koumela makambo kabundu te po ete parti politique moko te ko bundisa ali na INC parti politique wana ebunda na kati na yango parti politique wana ebundisa FCC ebundisa la muka ebundisa ba indépendant talatina F cash lelo azali fragilisé na ko tala télévision na ko loba na kati ya makambo wana eloko nini tolingi biso INC tolingi loyauté na engagement tolingi fidélité na maloba na biso tala tolobi IDPS to ka pesite to ko tala politique à chef vite to ko tia merci alors avocat na repesa maloba il faut nani o chamwa liloba mais na zana pas Chuchumani Kisombe kupar bola Chuchumani Kisombe to monaka quand il y a un problème na FCC tout le monde na kingakati réunion mot d'ordre même dans la muka nan eza rotative eza tanto coordination 3 mois Moïse Katumbi 3 mois Faïl non Faïl luté Muzitu Bemba mais l'opinion pour na bango cash basala ka réunion té ezali tout à fait beaucoup de cash bossa la réunion pour s'organiser entre bino ya bo c'est ka cop ka bo zo ka ebonga ozo directeur à cabinet bo pesa ba ministre kalaminte bo pesa ba mandataire et puis bo sikwana yo tanga pour na 2023 ezali pasipe mawa po ete makambo yo ko bimisa lelo soki totali na bwanya pe na kimia nyonso bakino bakolanda ngai ko ngana za molobeli ya ville Kinshasa liboso ngala papa molera ngani ti tozana eloko wana papa molera oba kinwane ataza mutetela notable mais ngai yawa na notable ya makila ya ba Congo central mais na botami na koli na Kinshasa totamboli mikili ke pona kokene bakelasi kokende pe kokotala ndenge le kakakuna UNC ezali lingomba politiko soki na lobby
ezali ata oboyi kotala elongi na ngai mais maloba na koloba lelo bandikisa makambo ekosalema ekopesa ngai raison ekopesa raison na mituna bokomi bino bato etanoike bajournaliste kotunaka biso cash ebotami plateforme électorale tosuki bokondi na ndenge boyebi présidence assemblée nationale et par FCC mais toko féliciter FCC bazali batu bazali na discipline ezala mabe ezala malamu mais politique etambolaka na discipline soki siko batie maele na bango pona kozongisa mboka sima to kosa makambo ike na ndenge ya se wana nde biso tobeleli mais na likambo nyonso na lingomba batalaka discipline ndenge kotambola mot d'ordre UNC lobby na nzela ya Vital Kamerhe to fungola miso to longola cash plateforme électorale to sali na draft to komisa ngo plateforme politique place to kokuta na kocha mayele na likambo boye position na biso za nini to memeli bande kwa IDPS Jean-Marc Kabund na Kabuya ba presi bango ango nyonso utaka na UNC ezali mabe batie na sa mesa siko ekambami wana ya parti politique o ezali allié ezali malamu to ezali malamu te yango wana biso to lobi non to ko continuer to koba parce que UNC ezali wana pona ko subir te UNC ezali wana pona ko sala nkano to lobela maki politique a cher vite to ko sala te likambo etali discipline ya solo biso na UNC na kanisi mokolo moko te omoni moto moko azangi koyeba kofinga mama Denise azali te makambo kofinga yo so mona moto azanga eloko kofinga tikanga ndeko zui na sisa osomona moto azanga eloko kofinga ata kofinga ya lokuta mais mokolo moko te omoni batie drapeau UNC na sima babandi kofinga mama Denise liboso ya tata Félix Mokondi mama Denise aka na pasete pona nini to koise bongo pona nini to komi pamba bongo pona nini parti DPS oyo 37 ans biso to kokoka docteur en droit pona nini to komi na makambo ya salité bongo ndeko ya parlement debout ndeko Jules soki parlement debout oyo kuna ya Wendy ndeko Gouli ba koleka balobi moi je soutiens Félix maman Amida Ndumba président Kamerhe Mouibi est-ce que olobi aussi identifié na parti politique wana bato wana bazali soni pe mawa na banzi ete na wana to landa exemple FCC na mokili baswaka exemple eloko ekosaba Tutumani Kisombe merci un mot une minute avocat ba policier na ba soda na kosenga puisque bino ba politicien na politicien na politicien papa le balé si tu ne fais pas la politique, si tu ne fais pas la politique viendra à toi. S'occupera de toi. La reine a profité puisque la monique de l'eau bozo kende oyo qui avocat na eko sala et qui okende donc s'il y a moyen na kamata na sangisa mon problème na question na yo. Si vous n'osez pas dire ce qu'il faut dire, on va oser dire ce qui doit se dire. Au moni UDPS ezali na le bango bien ezali on voit Etienne Tshisekedi ou Amulumba papa wana kamati abondi soki 33 ans soki 32 ans 37 ans akufi lokola mutu nyonso akufaka atikeli bino eloko moko ya fort bino wana boza ko bebisa nazomona IDPS ezoke lokola Palou on se rappelle Palou bazoke lokola na Palou ezako panzana on ne sait pas qui est en train qui est le chef na IDPS faut toi nini toko pesango epaya le président de la République Félix Tshisekedi car yende azali autorité morale ozomona ke bateau ezako couler et nous n'entendons pas l'autorité morale au Kamata qu'on bête sur la table. Il ne peut pas jouer à l'autruche. Il dépêche ça qu'on kwea. Wana koi na balien na été. Donc nazoro bake baza ko kwea kabund yende azali Etienne Tshisekedi. Le président de la République Félix Tshisekedi, hein? Il n'est pas Etienne Tshisekedi. Batikelio eloko ya mobimba. Mais aux hommes on a dit nini eza ko panzana ndeko tout la taille moko et puis au vandi nien aux autres ko exposer santé na yo ya okena otala ka bilo lokola ba centenaire au mona ki wana président ndenga simaki beto ya mutu azana maladie yo corona donc
le président, tout le monde a saut de mouton de Okamata et sauver. Il est pesté et sauver le peuple congolais. Je ne suis pas devin, je ne suis pas devin, n'a pas saut de mouton en gros. Kaka moko yo eza aussi la té. Botika Libanais wana asili sabanda comme wana. Voilà. Affaire caméra dernière partie à émission, bah c'est la langue déjà na réalisation. Allez, tout le monde qui sont deux questions. Juge Raphaël Yann Yakoufi, bah au titre de l'autopsie, bah bien ça empoisonnement, ce n'est plus un secret. Et puis bah c'est l'autopsie. Bou INC au sali déclaration. Et pourtant INC boyebi oyezo l'Obama na cité. Tout le monde qui sont bolobini. Deux, vidéo ya masque oyezo circulé pendant procès à caméra na deuxième audience. INC et Lobini. Merci beaucoup Ndeko Zulu. Tika ete makamu mingi oyo moni Vital Kamerhe ko futa lelo ezali ngana zali moko ba lieutenant na ye. Ezali suite ya bolamu na ye eleki mingi. Vital Kamerhe amesani si batu bafinga kayalo bakate. Biso tozali bao tozali awa to telemi na ngonga wana inane yango yo. Tangu makambo bandi ya kokosaka 15 millions. Merci na justice pour bolongoli 15 millions. 370 millions. Donc, je n'ai mituna na otina. 370 millions. Bolongoli, 370 millions. Oh, mongo yaba so de mouton na Safrikas. Toyoki. Nga na sale émission de Piero Luwara. Ba beninga ya wa yo non de ko kisa cheke de ko porter plainte te. Nga na saka diffamation te. Na lobby na ko bandela. To moni na Facebook. Toyoki na maloba que so de mouton motoyer nango ezali ndeko Christian Tshisekedi. Ce qui va inviter qui est ce qui a solo, tout le monde est aussi maté. Quand le baba vous allez confirmer le côté, mais tout le banga te tout le baba tout le yoka. Pour n'attendre la caméra, bah tout bas qu'on n'importe quoi peut bah qu'on affirmer, mais nga on a affirmé le côté. Très de plus, bah médicament. Na bah médicament on a tout le bien maman amida. Moi si moibi maman ami vraiment quelle méchanceté to komi na mboka oyo. Azoki mboka basi. Biso bakinois, les kambote zana si ça m'a malembe. Très de plus. Et l'ongwe, maman a mis des commis au neve. Na lobi est commis au pour koyoka libandanga na kolubangwa. Ndemo bi bako kana cessé pour likama juge na kokoma et l'ongwe commis au neve à président. Sikoyo awa 370 millions l'ongwe commis 48 millions. 48 millions mon rebima 57 millions. 57 millions pour na 1500 maisons. Ba juge banani kuna ya ministère public bakanika 48 millions. Est-ce que maman onde mutajwa ki yango? Est-ce que ndeko ya nani one mutazwa kiango moyeba tia 9 millions likolo ezalité ta la place passe ezali kokota na justice biso to biete avant bon mema biso na likambo etali ko boma zuzi to ko bomela zuzi likambo nini ndeko nyonso ya kotala bilili ya télévision amoni ete zuzi wana zaki ko sembo la vérité akotika Kamerhe ya loba akotika pe ministère public na ba avocat ya partie civile baloba sikoyo ko bomaye et que zongi sabiso sima te comme mabiso liboso tina wana penza soki ata uyini Kamerhe pour être faut eza yote faut eza biso INC to tikaki campagne wana ekende na buzo babongo faut ezali ya tangu ba kotisi ko zabolisa Kamerhe biso to temakite tala ete tiko bino bokomi lokola bato bati batie bango plus na moto moye bo raisonner malamu hérité mais to zonga na likambo etali juge to ko bomaye pour nani soki bomi juge. N'est-ce pas que au moniteur que juge a koya siko nani a ko perdre na likambo juge a koya aux alokola soki biso to bobi répéter juge a koya aux alokola ko serrer Kamerhe mais biso ata ba serrer Kamerhe tozali na confiance na ba juge atako 50 ans to outil ya justice ya lokuta o kaka ba kamikaze wana nde baza utiliser lelo to sali o to bengi na no processus complet ya état de droit te okoki ko zoate état de droit na bato kaka ya kala bato kaka tolobaki baliaki bakanyaka bato kaka bayokelaki ba policier et bayokelaki ba politicien kaka mokolo moko lobi nango tolo baneti bakangi Kamerhe état de droit koti te tolingi tomona lobi likamba bukangalo joa nie likamba 200 millions rien likamba mususu bimilelo ya 550 millions ya aéroport pasi mingi balobi bazwa mbongo te mais nyonso wana état de droit alité ndeko Jamal pour na kokota kaka nzela moko ouais au cité pour tozo ke mal ma papa avocat pas sur maloba merci beaucoup avocat ko loba na compte ya ba policier na militaire mais biso déjà to milengelaki avocat ndeko Vital Kamerhe sa milengelaki avocat ya ba policier pe ba militaire tangu ye mokonza moko abi di Vital Kamerhe fati
trop ça nini alobi de tozela ba pouvoir ya Assemblée nationale alternance à liboso pasi pour na toyoka na nani a ko gérer boye to ça 100 jours to ça 100 jours nini di journal officiel pasi bango batika ki ba projet kuna basaya ki peuple te ba éléphant blanc na éléphant blanc bukangalonze éléphant blanc immeuble intelligent 60 et quelques millions soki boni tala manda ko moka 3 étages ndeko Zulu ba bilisi ba projet yango ya ndeko Jamal alobi lelo talanga yawa nazwi mosonyo so tala ki bandako te ozwi te mais osomona na mokili nini 2018 tokoti na no pouvoir te ndeko Jamal na ndeko Bitakwira na gouvernement Chibala basilisi ba masolo nyonso ndeko Jamal alobi azwi mbongo nyonso tete kamere kaka ndeko Jamal alobi botika ngai na kende na tonga bandako ba conteneur ekomi 1300 conteneurs te ekokom abi tokende kotala mais tokomi na mboka nini tokoyina moto be pona nini nanu esilité 1,300,000 et quelques mille onde ko muima jano azui alobi ngai moto na zui ango ngai muima ngai ona telemia soki na sisia na ko kenda kuna ngako lia soso kamera okota kuna be ngai moto na zui Dar es Salaam na kenaki na dédonner ba conteneur te avocat Dieu donné Kalubi alobi ya komi ko changer libeko alobi détournement eza lisusu balobi te ke fo mosolo wana eleka tango moko na maboko na yo akomi acte moko intelligent totangi bakelasi toyebi moko nini il faut pas français comme kokendaka na nzela nyonso yo lingi détournement de deniers publics ezali koyiba kanyaka to eloko ya population il faut yoza la osimba kango tango moko Vital Kamerhe aza na chef na dépense te papa Vital Kamerhe aza ordonnateur to bengi yango ministre ya budget paiement kuna ministre ya finance mon bénéficiaire Jamal alobi na ndako bazanango 1500 maisons en 100 jours ndeko pona chité ezali maka jamais soki ndeko ngala za avocat ndeko Jamal te soki état nyonso ya droit epesi mutu contrat soki retard ezali bafandaka batibina de commerce ezali biloko yiki ndeko alobi botika ngana tonga bandako tokoti na buzoba ya 70 mètres sur 100 ndako moko boye te lelo ekomi nanu kamera lobi pièce contre pièce batamwisaka l'état boyete na makanisi ya bato tomoni avocat de la république kuna na ministère public akomi kamera lobi ya kotumba mokili soki babengisi amida mais ndeko nanga tika na loba babengisi amida na sura mais baroya le 3 juin luki vidéo te baroya le 3 juin ko se conformer na mibeko ya mboka soki ba invité ye Maman Amida azali ko bombate. Maman Amida azali femme commerçante. Maman Amida azali wana azali na bibi koti seline bisika mbongo abundaka. Nde wana mokili nyonso yebiango. Nde pe malobe ko loba mawa o soki pe apesaki toyoki nako bandela. Soki pe apesaki 450,000 tango wana pour l'élection ya président ngana ebité mais toyoki yango. Sikoyo awa nde yango wana likamanda ko wana ya 100 mètres soki sur 70 nde ka caméra ko compromettre vie na ye te. Biso tolobi était pour na ça. Tolobi était pour na ça procès wana ezali vide. Na likambo etali ko condamner mutu, to ko sambisa mutu. Jamal asandimi. Peuple congolais, Jamal alobi mon solo ngai mutu na joaki. Tindeki ndeko no libanais alobi papa. Est-ce que tout le banane pour tout ça, tout sunga peuple. Est-ce que soki yo nazui contrat na yo. On dimi pri abanda kunangai. Avocat de la République à sa côté République bien de mutu to le ba République andimaki. Sikoyo ndeko Jamal alobi Vital Kamerhe azui le côté. Mais bino boni beaucoup ka Vital Kamerhe na likambo place azalité. Merci. Alors banda ko ezali. Merci. Totika atonga banda ko pona ba policier papa molé ko côté ba policier na moni azui mukumba wana. Totike la ba policier ba bénéficier na banda ko wana. Pona ko silisa 3000 maisons, l'État a futa 3,93%. Elingo banini, l'État a futa na CA tout le basoki 9 millions soki 6 millions boy. 91 conteneurs na cadre ya ba 3000 maisons déjà kuna. Merci Tutu Malik. Donc bayimboka likambo esili moni ete Vital Kamerhe yo mudo sa ina te likambo esili po ete bino bolobi ayibi mbongo mais mukolo mbongo lobi ngamu tunazu mbongo sikolo to sala. Merci Tutu Malik. Avocat wa police na Kamerhe atala bana na ye atala mboka etele makapamba boite mboka ezali mabele moto ya zali na leadership
ya komema mboka na ndenge ya malamu Vital Kamerhe azali nzambe te azali mosantu te mais wana ezali mabe ya salite. Merci. Merci. Avocat aussi Sanaï. Oui, Ndeko merci. Naoki kamwa plaidoirie. To ba ngo plaidoirie, hein. To ba isolo oyo Ndeko Tsuma na lobi. Ngana yawa na yepa na problème ya ba soda. Hein? Ba soda donc ba policier na ba soda. Ndeko Zule, depuis Mobutu Sese Seko Kukumbendu Wazabanga, motomoko a pensa na ba soda azati. Mokonzi ata mon côté. Sasikoyo ozo mona ke batu wana ndenge bazo mona passe, ozo tina bango na front. Et si je me répète, je ne vais pas me fatiguer na koleka pe na ba chaîne mosusu pas un problème à ba soda. On n'a jamais fait un camp militaire. Quand wana ozo mona nde Mobutu aye ko sala. Après Mobutu motomoko sali en côté. Ah sasikoyo le président de la République a boulé. Alobi voilà ba soda na ngai. Bangonde bazaka na front bangonde to benga kasoki makambo ezalia bengi ba soda et puis au bando faire bango te bazo yiba ba chombo. Ces gens-là sont mal payés. Un policier est en train de toucher 140 il n'a même pas $100 et aux autres tinda yeke akenolanda ba miyibi mais bo pesi 3 cartouches ce qui a koufi le même jour bokamaki bo bengani mwasi na ba na ye balongwe na kati ya camp aussi OK na kako kolomo na nini bato bazako vivre ba soda na kati ya salite na kati ya babisika moko ko awa na kalu fungula botala salite ya ndenge ndako moko deux familles o na lobaki papa zali na mwasi na bana o papa na ma rideau eza na kati bapekisi bango badia madesu kwa nini okokamata soko le madesu Mobulu donc Mobulu oui madesu wana ekimisa ba mabala mingi omoni mère omoni simbiti abandi yango libanda donc na lelo ba pas la ba comprendre. Voilà un blanc, un libanais qui dit écoutez tozali procès en tozo selango pour ani puisque le procès a été mal ficelé, le ministère public n'a pas été monsieur Koko Kaloudi qui n'a pas été à la hauteur et comme il a au bando luka règlement de compte Koko Misango oui, tu sais ici, on a mal basuka. Comme Zango affaire moko le bonieza le personnel. Hein? Le Libanais dit que bozol ka 57 millions. Ngana zana 57 millions wana. Ngainde boki otunanga 57 millions. Na sali nango nini? Mais le contrat est en cours. Boki okamatate ata na ba poto ngo ata les États-Unis, to na ba Chine bazo sala ba miracle, bosenga mutu atonga 1500 maisons en 100 jours. Il faut lui laisser aussi le temps. Bon, Oliaki Mbongo, Mbongo Oliaki Ngwango wapi. Ate opesa ki neve na yo, alors opesa ki ngani, papa, ezambongo nangana kosala ndenge na lingi bino boluka nini, boluka nde 1500 maisons basoda na biso ataza na kati ya chambre na ye alie madeso atandenge nini, il est chez lui. Le militaire bazaba SDF, il termine dans 2 Terminé. Non militaires sont des SDF. Awa libanais wana lobinini. Na lobito azana 140 conteneurs et telemi wana. Na matadi bazana 64 conteneurs. 140 conteneurs wana et kosa la basoda 350 maisons. Pe alobi en 3 mois. Bopé sanga 3 mois. C'est ce que yo juge, yo ministère public, yo soki avocat soki dade, yo okangi mundele wana pendant 51 jours. Ya lobi na 51 jours wana na kosilisa 350 maisons. Na kosenga bino kaka bobimisa soki 1 million ou bien quoi bofuta ba douane na bino. Soki bolongoli yango botianga na résidence surveillée. Oui. Bozwa passeport na ngai. C'est très important, Jules, hein, la réalisation, s'il vous plaît. Nazo si ça. Bokamata, bopesanga liberté provisoire, même surveillée. Botianga bagardo, botianga na makala, botia bangokuna, mais au moins to gagner loko moko basoda, bakozwa 350 maisons. Na Kasai, awa na Kinshasa, quand Kokolona, quand Lufungula, makamora. Donc basoda, so botiki que bato yo ba politicien. Bozo kamata botika que ba mimango na ba procès moko ya bozoba. Est-ce que procès wana ndeko jula alors je termine procès wana ekozongisa
1500 maisons. Oyibite que na kati ya ba procès na batwana soki bazwaki bambongo wana bakozongi sango pété. Merci. Donc na silisia ba kamata ba soda na biso ba bénéficier. Monsieur le président de la République beta na mesa otika na histoire que otika ka ya ba soda. Merci. To comme na suka seconde pour na kata pe. En tout cas, merci beaucoup na 5 secondes. Merci beaucoup na régie. Biso to pesi mote mingi na justice congolaise côté mususu pour la nini. Bolobi 15 millions caméra mutazwate. To la ni malamu. So de mouton caméra simi mbongo na ngote po botiango na procès na été. Bakisi bolobi ezali caméra été matondo mingi. Kuna likambo etali sikoyo banzela sokok oyo bokangi kuna bolobi ete eza susu caméra été po muto bokangi banzela ko salema. Na ndeko etali likambo 20 millions oya foner mosolo wana yango wana na sokok ba kusala tina nini sikoyo to ko tuna ba imboka vital caméra azai ko sala 53e jour leo na makala to fungula motema peuple azali na besoin te to lukela ebuke émissaire papa molera lobi apona silisa 1500 maisons ezali to ezalité ezali. Merci. Maman Abida le a rotonga 1500 ndakwana. Merci. Merci beaucoup. C'est là. Gimputu, ça na 5 secondes. Pardon, Serge Makos. Papa Molière, répondez à la question. 5 secondes. Bolobi Jamal Azwaki 57 millions. Andimi. Oui. Mais est-ce qu'on a contrat? Mbonga douane ezalaki na kati tout Jamal Zosenga sous gouvernement et de douane babiloko. Tala. Et là, les aboyas, surtout la ligne 5 secondes. 5 secondes. Surtout la ligne de soda na biso, bakozaka bandako. Le problème est celui-ci. Qu'est-ce qu'on est en train de chercher? C'est 1500 maisons. On a besoin de 1500 maisons. Pour les militaires et pour les policiers. Réponse nanga yango wana. Amida na Soraya bangonde bakotonga bandako wana. Merci. Ou bien ndenge bokangi Kamere, ndenge bokangi Jamal. Nde bandako wana. Botalande makambo ya population non militaires ont droit d'avoir un endroit décent et convenable. Merci. Vive la police nationale. Merci Tchouchouman Kisombe, cadre il y a UNC. Porte-parole il y a Ville à Kinshasa. Porte-parole à Ville à Kinshasa. Merci. Camériste extrémiste. Et merci, Nandé, on peut signer quelques minutes, puisque tu as dans l'émission. Merci, avocat. Il y a des policiers, il y a des soldats, les députés nationaux, le mieux élu. Ça se fait à côté qui est député national. Même la représentation des avocat, policier. C'est un député national. Léon Lembalemba dit Papa Molière. Merci, Nabino Nosone Botala Egibiso Napoko Lelo, Mokola Lelo. Merci, na équipe technique. Merci, Avana Silissa. Nalikam Nabeta qui s'était à Bamask, na rond-point, ya inga souka na commune à Bandal. Merci. Na zo information que major ya commune à Bandalou, ma bengaki major wana associate pour Nabeta qui tangwa, botungi sa population te. Mais na rozongi la émission zali ko yali kametali kuluna. Na balabala mwabi misanda kaka na Bandalou wana. Ba benga swabi kuluna ba komi coopérer tant mbule za kobeta. Na ba émission zali ko yabo ube na Canal Presse. Na rozongi la on lisusu. Botika la malamu neto kote na bino mbalasim. Est-ce que tu finis moto? Vérité. Tosangani lelo tolobi te etika tobongisa tolukalisanga bayaya na biso bakolo bato ya conseil oye population ya Congo jeunesse nationale basengi lelo mpo babongisa kobongisa Congo ezali nguya ya population bakonzi bayoka na matoi. Kobongisa mboka eponi motu te moto nyonso na mosala. Aha.